La bandit catch, banda 82. Ça fait 50 ans. On a vendu la catch. Mais la Dieu a taille, couleur, il y a l'ipaté. Mais la couleur, il y a gilet, il y a le bras. Vous voyez qu'il y a les kaki, tant que je suis léopard et les kaki. La bagne n'y est, léopard a cru gagner. Il faut foutre à Nyongo, à Zana, à Nyongo, à Nyongo. Tant que je suis malade. Je suis allé dans le pays étranger, je ne suis pas traité. Mais je suis allé dans le pays étranger, je suis passe ma case. 50 ans, on a fait le sport. Je suis gagné. 50 ans, on a fait le sport. Je suis allé dans prime à Zalité. Le seul qui a été et il y a fierté à Congo et Oyu. Voilà, passer. Hein? Voilà, ça passe. Je suis prophète. Hein? Ouais, mon train. Non. C'est un Congolais. Ndé Konangaï, n'a pas dit que c'est le moment. Yako Sunga. Batonion, son partenaire, Bazane, Bambongo, Bipai, Nabipai. Bosunga, champion du Congo, et Dingo, Motunangenge, et Oyu. Et pourquoi Bazan malade? Alors moi chapeau naé, azana soukli souté, akati kovo parce que tane zamabe. Yozo kanga ndeko yoy, pasi ezali to sungaye. Bino ba kolombongo bozalaka. Gouvernement, ministre sport et loisirs, olingini ne dingwa kufa. Siko boti na stade Marti, bozo médaille de mérite, bino ba batapoloso. Pasi makasi. Non, on a la nom au bali nangai. On a mon aka, nom na ebi. Prévané que yo zalaki papa. Zali kabu na katia saki. Moba nanga sali mingi boyebi muto amawa amona me botala nda kungana zali kolala yeragi nda kumo kitoko na somba ganga otango na sasaki e mole kanzulama propaganda ndine ya kuzwa mbongo wana kumla kina ngonda kobo za kumona ya mabiwa me jusqu'à présent Naza komona ata eloko moko te. Bale babong senda kona ye boso vleta ndako. 50 ans ya sport. Ya misato bo expedie a na bozo ba soin na libanda ya mboka abuo. Bia. Asangi diamane eloko te. Champion du Congo, bon, on a éteint une yazan en haut. Donc, qui sont tous en ok, et d'ingwa koufi. Sangwe kei partout, et d'ingwa koufi. Ngaï en tant que monteur droit de l'homme, en tant que molobi à peuple, en tant que prophète du peuple, n'a rien gotika, un licorne boy à koufa kendete. Yango to koutala qui n'est pas à mon délai, mok et pas à gouverner, n'dena senga qui est. Parce que ça me fait dingo à koufi. Champion. Edingo n'est pas mort. Mais il est sérieusement malade et mort. Donc, ça, c'est un gars qui est bâtonnier sur la bonne volonté. Donc, ça, émission, il y a 10 minutes, 20 minutes.
et tout banda contribution na ye pour to longola na mboko yo a que les soins na kati ya poto bilile mo OK et vous serez peut-être OK to banana ye et dingwa na mwana Congo de père et de mère hein alors bino batabolingo nyonso et champion banana kati boyo kaye ndenge to kuvanda to ko kena ye nikola ngwa nikola ngwa. Mama Vanda. Ni nakolo Yesu Masia. Bisoyo so zai bana Congo démocratique. Boyebi prophète du peuple John Ngefa akotaka makambo ya pamba pamba te. Soki omonete ngai leloyo na telemi na kati ya micro. Na ikota la passe ya mwana mboka. Passe ya mwana mboka ezolo banini. Edinga pona nzela na ye. Biso pito nzela na biso. Mais mutu na moto tozola na nzela moko tozai bana Congo ya mama moko tata moko lelo na kutani na Edingo mutu na ngenge na résidence ya gouverneur de la ville et quand je l'ai vu j'ai pleuré balinga ni bana poto yo sobozola na ngai ba diaspora Yesu atikeli biso mobeko moko ete 1 Jean chapitre 13 verset 34 aimez-vous les uns les autres. Ce qui te colinga na te et koza malamu te. Champion du Congo, yo, trois fois champion, ye oyo. Azo koko tambola te, état de santé n'est pas médiocre. Et puis sango toyoka ki, edingwa kufi, edingwa kufi, edingwa kufi te. Azali vivant, mais santé na ye zali mabe makas. Boyebi, champion du Congo, abunda mingi, babeta, bambana bache mingi. Mon Congo est déclassé, on a problème cardiaque, tension li susu, na mitsu na ngai je vis comment ça ikolenga ezaki malamute. Bino moko na repesa na micro pa na bino, bolanda ye, boyoka etende kwazai na pasi. Esengeli lisungi. Comment fait possible baka ba musicien? Ba musicien bazo bin sabana na biso mitakala ba fumangani nyonso polele. Boye bika ba tu théâtre. Boye bi ba joueur. Mais bato basala fierté à Congo et oyu ngana pasteur hein ngana za pasteur je suis un prophète hein oh montre non c'est un congolais ndeko na ngai na kotika kati yango te c'est le moment ya kosunga bato nyoso ba partenaire bazane ba mbongo bipai na bipai bo sunga champion du Congo et dingwe mutu na ngenge ye oyu et boko ye baza malade soki kati alongo chapeau na ye azana sukli susote akati kovo parce que tane za mabe. Yozo kanga ndeko ye oyu pasi ezali to sunga ye bino ba kolombongo bozalaka gouvernement ministre des sports et loisirs olingini ne dingwa kufa siko boti na stade martir bozo medaille de mérite bino ba bataposo boza poloso makasi hein boti a medaille de mérite alors lia medaille de mérite kuna liwazi kazali il a servi le Congo ndako ya malonga azana yango te. Eloko moko zana yango te ba susi wana ekwesiye na kati ya pasi makasi to sengete yozo kabiso to kopesa numero kaka pona likambo ya mboka na mwasi na ye to kopesa mutata ngai numero na ngai te nyoso ekoleka ele kakuna po ete to sunga edingo moto na nzambe moto na azape mwana nzambe pe parce que siko ayebete nzambe malgré makamo na ye ayebete nzambe azali likolo edingo moto na ngenge bonjour papa. Sangoboni. Sangoka na za malade. Boyoki ndenge dingo moto na nzambe moto na ngenga zoloba même ko prononcer bonjour a pamba soko kate il est sérieusement malade. Papa edingo mosala muneno sala na Congo ebele reko passe nos années. La bandi catch banda 82. Ça fait 50 ans. Onga na vanna catch. Mais na Dieu a taille couleur. Il y a l'ipaté, mais la couleur y a gilet, il y a pour nous la souki. Vous voyez que les kaki, tant que je suis léopard et les kaki, la bagne ni que léopard a couru gagner. Il faut foutre à la nyongo, à la nyongo, à la nyongo, tant que je suis malade, je suis malade dans un pays étranger, je suis en train de traiter. Mais je suis en train de me dire que il faut que je suis en train de me dire. Na vandaki, Colonel Ifenge,
na général Kasongo batindaki ba soda ba okingira ndako na ngai ezo sala ngai passe makasi 50 ans on a sali le sport muta gagné ngazate 50 ans on a sali le sport muta pesinga ta prime azalité le seul mutina moni eyali kaka Kofi Olomide a retiré nga moi parti pour que nami ka kosunga nzoto wase kwa a retiré nga moi parti pour que nami ka kosunga nzoto na yo ki passe makasi na moni mwana lo ba mingi yali te pona pema eza kosala ngai mwana sala ezate gentini ngobila aya ki pe kotala ngai Nandako apsekinga mwa eloko. Mebotala ndako ngana zali kolala. Elaki ndako mwa kitoko. Na somba genga otango na sasaki e mole kanzulama propaganda. Ndene yako jambongo wana. Na somba laki nangon ndako boza kumwana ya mabeo wana. Me jizika preza. Naza kumwana ata eloko mwa kote. Nazako souffrir. Donc, na moni tina roba mingi te parce que nazako. Merci mingi bandeko ezo pesanga mawa. Champion du Congo, champion du Zaïre, champion du Congo. Nakora pe bine loko moko mutabete dingwa zate. Bakomba omona ye moka lobi oyo. Hein, bakomba omona ka ba gagner dingwa za tricage ye moka li ke loko ne andimi. Mais l'expérience est boyée, puisque tu participes au combat et dingue contre Kabo. Hein? Et dingue contre Selemani Moja. Na komino pasteur te. Na zaki mundimi. Na monaki démonstration. Ya tato ya zaki koloba. Hein? Moto a zaki likondi bande konanga. Kofi Olomide. Aya pesi mweloko. Waze kwa pesi. Jatringo bida kende ki na bolingo gouverne. Pebi no bato bo tuta katolo ba kolombongo bo tondiao. Ministre sport. Mosa nonini. To sengi pe na président de la République, garant de la nation. Tala Edingwe. Tala Edingwe. Edingwe sengi loko mingi te. A sengi boso santé na ye. Yami balé, babong sendako na ye. Boso mbieta ndako. Hein? 50 ans ya sport. Yami sato, bo espédie, arne rozo ba soin, na libanda ya mboka. Abuo, bia. A sengi diamane loko te. Hein? Bino boyo kakanga. Na koti kamwe dingwe na koleka na basiani nyosu ya television na mona mitema na bino ya malamu ya mabe bolingi lelo edingo soki ya kufi boye place pour le dingwe na sa de martyr bozu medaille de mérite boye botie ye mais ça n'a pas de sens ta edingo yoyo champion yoyo bande konanga kaka bato misato nzambe apambola gouverneur Gentili Ngobila na kutani ne pepa Gentili Ngobila to zana kati kuna apambola gouverneur papa gentil motema malamu On a besoin d'un gobi là, pas que gentil, mais qui l'enzo, qu'on soit simbi et aux zokipota, a ébi passé à bas, biso, bakinoa. Hein? Ce qui vient de vous faire le dingue, vous pouvez biso moussous. Biso moussous, oyo, et d'aller passer, pemawa, to kolobele mingite, to bengimbela wana, na bolingo, et te ban apporte vos okanga, et dingue en personne et oyo. Et dingue, n'a zon et sous à koufite. Mais edingo satena ye ezali mabe ça demande une contribution maman yo motovanda kana papa edingo azesu leko sa koloba sute tokosukusanga na yo pas ni no mona rapport na ye parce que na moni démonstration na miso nanga abandi kolenga obandi ko traiter ye ba tension si place ngala za na kobanga na ye nzambe sunga champion du congo parce que molimo na nzambe le kimilimo yoso obatela ye eloko nini penza pas ni mona na champion edingo Merci papa pour la motuna. Pasi makasi. Ngamu nalala na mobali na ngai, onga na monaka, ngamu na ebi. Prévané que yo zalaki papa. Nazan likabu na katia saki. Na moni ona miso na ngai. Nakuko like saki tika na katia mutuka. Tala na zo tambola na tension maître. Nazan munganga te me. Pour na kotkengela ka mobali na partout. La science na likayabu. Ngai moko ndenge a tomber malade na raison. Na éviter ceux qui batou bazo zela, ceux qui edingo akufi. To mona biloko a cher. Wana vraiment za bolingote. Mobana nga sali mingi boyebi. Muto amawa amonana. Depuis mbana nga beli na moni président Frank Diongo ayaka 5 heures.
kofiolomide na yekomona papa wazekwa na moni gouverneur na biso Gentil Ngobila batuka na moni bango wana nazo kosa te na lobby ya solo nzamba pambula bango bazana mitema ya maya bolingo pona mbali nanga ebongo ba mususu ebongo ba musubu ne dingwe tozo linga totala ba television soki ba joueur ba ke ko beta bale ba juba mituka ba juba mapangu ebongo yeo ya sali nanya bete lingwe maboko te nanya landa embangu te ezay bele ba beta ma solo ke nga kutu ba betanga ebele bazikisa ba nzungu pona edingwe pourquoi pa yo ozotala ngotala edingwe mutema ya mawa boza mitema ya pona edingwe moto na ngenge naza mingi ya kolobate yo tosi tolobi bosu boyoki deja. Merci beaucoup maman. Bolandi maloba oyo ezay koloba maya maloba mawa mama oyo ndi avandi na edingwe moto na ngenge champion de champion po ngala mona kwa ilke ya zayi ya Congo sa ilke yoyo. Et puis ayebi singa eloko moko verite lobi prophète ngana kache sika na bunda mutabeta ngazate soko moni muto yo a gagné ka poto se perisabatu parce que zali monstre vivant on a moni ba démonstration ya tata yo moni na mokili abitra ngabe ta loboko ikangami nana simi muto loboko ye moko ayebi lelo yo ete to sunga tata yo mama lobi mingi bato mitema malamu to sunga papa yo to fait évacuer ye problème ma casse to fait évacuer maman. Tu repasses un numéro na yo. Ngai même numéro ngai bozwa yango te. Biloko nyoso moto tu ya motema mala mazoka ngai lelo yo abenga mama banda contribution na ye na kokota na ba bureau ba konzi moko mo. Il s'agit ko zwa champion. Kokota na ba bureau ya ministre na ko sala yango. Parce que to mona ya limo si yawa abiki bo bimise na poto akeyi. Na Afrique du Sud. To mona ki o mo swa le poso ba keyi. Mais ya loko nine dingo ya sali ya mabe. Soki ba moni miso na moko ya munene moko ya kanga attention. Attention ezali. Hein? To luka to biki sa to biki sa mama pesa numéro na yo rapidement. Oyo akolinga ko tia maboko, atia maboko. Merci papa. Numéro nanga eza 082 48 33 563. Soki numéro ya mama boko rejoindre comme nini? Mama Ami Sedingwe. Mama Ami Sedingwe, mama mutuna suka pa spectateur bazala. Ndengo vanda kana papa omesana, ubanga kate to likamunini parce que Dingwe azali Dingwe. Na ibite, we bisa ba spectateur ou bien azali mobali lokwa mobali nyoso. Na sekina omote pa sek. Ali boso tango zo linganga na zako kimamba, ngaza mwana pasteur. Papa nanga musali ya Nzambe. Vraiment so na moni fona simba tali papa na maboko ah menga na zo banga dingo moto na ngenga mena bisabinete na zo time se dingo esili yoyo amatina moto kana ngai voiture ezali ngai et de champion tellement tokende ngai moko na zo kende na makolo na la sabino bolingo tozana yango moto ka oyo champion azo matana yango ezali moto kana ngai mais na bangi champion te et l'autre côté ete nandimete champion akota na botala kaka position alongoli chapeau ete il est malade on va le soutenir les champions du Congo nzambe apambola bayo subalandi biso apambola champion du Congo apambola la police et service de sécurité lokumu masangoli ezonga epai ya nkolo Yesu Masia. Bande ko to sili bino bomoni edingo yo moko ozali pe molobe nyamboka omoni attention edingo ndengeni. Oui merci beaucoup monsieur le prophète c'est vraiment au seul émission moko kitoko to moni également moto na ngenge o to ka kana sango parce que bato ebele baza na ba rimer mabe ki déjà assi akufa mais to moni lelo mais papa attention na ye aza toujours malade hein aza vraiment malade parce que to PC même maloba mais il n'arrive pas à bien s'exprimer donc aza vraiment malade mais je crois que ba bande kwa mawa lokola ba sonantina Gentil Ngobila mbaka oyo yo ke rabongo ba tu mawa akotia maboko pour que papa oyo ko rabongo ko zo ba swe moko très approprié na niveau ya mikili ya poto voilà. Merci beaucoup nana na courage ko ba suka loba ko na champion en tout cas vraiment ezali kambo ya kokamwa na niveau auto beli ya edi. Bozozo oza makambo asoni mutu lokwa ya idi azakutu mutu osela ba emission boete auti coupe alongoli coupe libanda ayena ona Congo awa
tina niveau oyo bozozi la kaka suka kufi ne bambongo ebimi mbongo wana obo ko bimisa suka kufi tozana bezo bo bimisa ngo sikoyo tozwa ye tina ye akende poto akende ko zwa swe za makambu ya Sony ministre ya biso ya culture art edingwe yeyo ministre ya sport culture et art edingwe yeyo bosunga ya peuple leli ngasiko na belo moko ya mu ya gravité moko nzambuka Félix Tshisekedi akota komba ya edi akota emisi yo akota komba ya edi yo ya suka ngona lobika wana to lobby président de la République ngai na kolobela ba mission mokili mo mapona edingo posa na ngai kozani ni bolongola ye akende poto akendo aso ekosenga nzambe apambola bino.